okotikela nani ngambo ya vino na age comme nango ba 25 à 30 ans oyo bazwa est-ce que bango tu basunga makana ba famille to ba 600 chiki nde babonga eloko na feza na mutu tous les mutu azana ndenge ayela selon ndenge yelié ngana le kana chiki te natanga te tantôt na boya kikasi pona maki yango kaka ba epise le kange bele na mutu ma efanda ezate kolenga mutu te biso tu to ba to ba cha abonga te talinga te no kusukisa vina nga côté numéro nange su esuka biso tu na match to ta reference moko mutu na poste na ye comment numéro 9 obeta défenseur libaku mataka mingi so na tiki défense bien koko et kokota mutu to sa rôle na ye avant c'est plein na remorque c'est plein na pousse po bango tu ba transporter nani zana ni nende nani te biso tout ba joueur Adam tu es organiser équipe mutu na karona na ye c'est pas quotidien mutu ma commenter muninga ezate souci aux la musicien rupaye attiration ba nostalgie ba musicien écoute ba comment corriger ba musicien ba comment ba kolo nzembo zo renye ayemba ki mabe faka kita place wana nzembo muninga renye so ba faka kita matate mais yo zandegeni yango ba tonda na kisasa ba bimisa ba album ka so sumba na wese yele ba aventurier parce que la chance va se bela conseil zara que vie bomba passi na yo ko betela ka batuto ko teka dignité na yo zande coopérant o ya courage likambo etali sans fra bomanzoto ato moni mva masomi le pango na quartier ba ki zelo kende cha mutu komisa kombo boma mataka zelo likolo tant ba ko futa yo ba ko seka na musala mais tant ba ko futa ke na restaurant zolia mutu aseka ba no kabelanga 100 francs comme da manager mabena yo olingi masola minene molingi ko tafina mutute na bino bato bokatela vie corne comme si boza ba pire nzambe ngaso na ko bina 35 na ko za patron ko paté à 100 francs bisco kenda to zo ki patron nyongo oyeba batu bazo zo vina maseki or tala ki tala jezo kenda ozomi lela na nani comment vina yo moko rozela ngonga bozo micholo o fanda na kwa quartier po tonga bato babimaka tongo ba ka poko mais bango ba courager kaka yo moko na poka masa olikela nga 200 tala ebele bakoma kofanda place batekaka balotoko moko bazozaka na milangi batiaka bakisi moko ya rouge komela ka ba orange lokola basika omona ba jeune batondela ngo lokola ebembe moko bakenda kokunda te bafandela banda et puis bazolengola kana kosenga chikito batika yo pretre 200 bakisa yolo edede mabete tibutu kui lelo lobi bokuna e yo maninyo salo batamaka na sima kwiti or kwiti zo conseiller pose dingi tangu dingi ko sila makambe kimi te ko tshela ka mukilité lokola message nango yeba ki yonde kolo nango te na tout ça ko toucher le kengi conseil na zo pesa au moins ningi to yelia lelo batumi babatami mais na ko batama et to sami po ba lobby mais et salemi ndenge ba lobela ki te po mingi bana ba manka il faut bandima ko bima ba kende risque ko kutana corona po mabuma bana bango eto etonda na te so comprendre so yo pexinga corona oui na bangi corona mais na projet moko te kolesa bana fufu ezate or ngamo na liaka na to du jour na kisasa mona nga coopérer ya kombo so na bimiselo ngina moyi na fufu ko lia so na bimite na akale on ba chaque fois miso mingi na kisasa to boya mvula to boya ferie yoko tsaka ba manka L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour très chers téléspectateurs, bonjour Bandeko Balandi Africa Elengi. Donc, comme je vous l'ai toujours dit, c'est moi la votre Saria 33 degrés.
musala bengi biso ka ndenge ezala malgré conjoncture ya monde malgré malade les autres tungisa monde entier mais on n'a pas le choix musala bengi biso to ya kusala mais avant de commencer je profite de l'occasion pour saluer Peggy Bokele ya Palais. Un grand merci aussi à ma copine Bédi Tumbala Métiel, Bédi Tumbala Métiken. Merci pour l'assistance. Un grand merci aussi à Guilhem Menga au pouvoir. Babi Jano Bamba 3 fois boss, la pomme de mer, Babi, au thème mère jolie sérioli, Babi Jano Bamba 3 fois boss, la pomme de mer, Anwana. Il y en a des chercheurs qui t'ont eu un anaka son hier, 4 petits conseils et Fandi. Ma copine Mams Tumba, Babi Mams Tumba. Voilà ma star nanga quoi. Donc à ma droite je suis avec Pasteur John. Toyeto Sola, net betara ma solo par rapport à Ndenge Zalarad. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur, kitoko makasi. Bonne santé. Bas, kuna basimba raté. 5 sur 5. Santé kitoko Pasteur John avant to banda déjà. Moi dembo te mort déjà pour la musaba. Ba téléspectateur africain lengi. Chérie nanga Blandine parce que ça gros bisou chérie je t'aime. Après simbo te. Mais Pasteur John mère Blandine azanga non. Azara na prénom papa. Totiaka moi si a atiaka na moi spectacle. Tana bika Blandine gros bisou yemo ka yebi. Nyeso ba ko sepe mais kolo Blandine yemo ko ayebi. Vraiment na pesi mbote no stu wana parce ça na pesi pe mbote na ndeko na ngape mususu azaka na poto kuna. Matinde William Anwana na Strasbourg après chaque fois na tanga kai. Grâce ça na pesi mbote na tété camarade de Blandine qui en a profité sans oublier Adèle Mboui. Maman na Christophe camarade Kaka yandeko ngana vraiment merci na sepeli makasi. Merci Pasteur John pesa ngamba mbote na Robert Mazita déjà ebeke noza na Robert Mazita. Robert Mazita na pesa mbote ndenge ndeko lobi. Vraiment merci fan na yo vraiment. Ah, c'est que on a pesa pour des chapeaux vraiment. Merci na binenyo sonalela binenyo vraiment que Dieu vous bénisse encore. Merci beaucoup Pasteur John Bédi Tumbala Mexicaine babi Mams Tumba camarade nanga ya kati. Da wana va ba dedans Mams Tumbala ya sigara pa pamba tuka tuzana mais azaje lonyo kama amazi Pasteur John malgré confinement malgré bazana banda technique ni Pasteur John repesa ba congolais surtout ba tato du jour ou peut-être on a bon la moment où ils a bloqué bazo bimate ils sont à la maison ils travaillent pas bazo bimate technique repesa technique ni repesa ba commerçant wana na ba tout ba fala te technique eza peut-être eza boyemoni il faut boyeba kananu ti vivre na mukili lokola to mesa na mukili mais to vivre na mukili na kokeba mukili po te bi surprise bo milobité le lot corona elibiso brisque mutasana kango azati et bimi lokola inattendi mais soki ekutaki yo kana bisengo ke na kozwaka kaka na kozwaka kama ekuti yo brisque lelo tie konzo na ndako te so batutu babata minde babele ke osala kama nzoka na ndako konzo ezate siko kobata mandenge nini c'est ça ça comprendre no moni keba kotiela ka mukili te lokola message nango oyebaki yo nde kolo nango te na tout ça toucher le kenge conseil na zo pesa au moins ndenge to yeli awo lelo batumi babatami mais na kobata man etosami po balobi mais esalemi ndenge balobelaki te po mingi bana bamanka il faut bandima kobima bakende risque kokutana corona po mabuma bana bango etonda na te so comprendre so yo pekinga corona oui na bangi corona mais na projet moko te kolesa bana fufu ezate or ngamo na liaka na to du jour na kisaso mona nga coopérer ya kombo so na bimiso ngi na moi na fufu kolia so na bimite na akale yango ba chaque fois miso mingi na kisasa to boya mvula to boya férié yoko tsaka ba manka to vivre na to du jour goigo inda lula mvula po so ke beta senga draba sa pongine sile ki malamu te na butu mais challenge na mona mvula kwa freinage mvula beti cop na ngela elali deux catégories ba tout différents sikoyo na pays le roi ba koto okotikela nani ngambo ya vino na age comme ningo ba 25 à 30 ans oyo bazua est-ce que bango tout basunga makana ba famille to ba 600 chikinde ba bonga et le roi fait ça na mutu tous les mutu azana ndenge ayela selon ndenge yelié ngana le kana chikite natanga te tantôt na boya kikasi pona maki yango kaka ba épicé le kange belé na mutu ma efanda ezate obe na mona que famille pauvre mais ba tanga bien ezate. Est-ce que le gars à côté de Bimi manque en démakam n'a pas vu tellement le gars n'a rentré qui n'a zangi rien challenger. Bon on conseille on a conseillé bateau du jour. Zonga landa. To la pete laxini. To la pete ça oh toi na mukili ba tchaki oya. Ko banga mutu te a progresser a zanga nyen. So ko moni bembe le la popé sur les définition atelier pété. So ko moni ke ya makamne zo simbate avant quand va fouter ma misonga tala. Est-ce que na zaka coopéra tous les copes na linga penza ko sala. Ou bien bon on se na cop na batelaka ou bien na lingi makama minene koleka mbongo na simba to koma ndi yango base
Si on a réussi, la vie principe. Na pointer un objectif. Ba seka, ba chola, maintenant, ça sans frère, bon, banga, mon reprenant comme lobby mala, mala. Ma ben abisso. To lingi ko bonga, to boy banzela ko lekela ko bonga ndenge ti etindaka. Nanga bien. Missus, tellement difficile à payer les qui, on reste à courage que battre mon église. La permanence. Na on dit l'église pour na prier nzambe na kota lola. Mais nzambe ko tinda telo ko na prier mingi. Est-ce que na ndoto kata o prier trop que ndo bima jamais. Ce qu'on c'est là ko pikwama. N'est-ce pas comprendre? Ah oui, ça on l'a mis na tongo, biso to la poursuite du peko quotidien. Nana ki nana. Nyama ko la furima bimisa bana na tongo ki ndo ma papa nzinze ko yiwa bongo yo. On a zolba. Et là il a biso. Tozon ko engagement to le ko ba yaya. Ya na Paris, ya na prêtre, moi ya na député. Non. A resungo chaque jour té. Yo ko tu bomando to personne de copie. Na mona ebele batindira bango camion, voiture jeep nini. On va créer là ngo bimisa mbongo ba lia net baninga musuba bonga na ba vélo, ti ba komana camion té. O ko tinda camion zo sa kaka ma to progresser exacté. Alinga chaque tongo le kwa cour Minerva to ko la registre d'appel la famille. Ya toto e zo 100. Ya kokoko za 50 mama tutu fin ako bando pesa ka binoti ye moko fine zo tele mako kende boso mukolo nini est-ce que na bamboko bazali banda baloko taka mbongo koleka or bango kutu bana via pasi koleka biso pona misala siko to kena bakabo yo moko kolo mwasi na yo comment zo transférer na ndako papa kolisi bino alembi azo sela kutu 100 francs ya yo ala tata chemise na ote ya offrir boche vika ka bobakisi mababe oboketu ndukango libela tia koma poto boye bate mais bon comment ka soka tindi $100 pour na papa boko la ye na yo pe comment ka père achora batindi ba $100 kanyango tout ora bikana na mumi na parler ngo peka ya bango na papa o lukaka te pe na biso benda cho na maluba wane kanga ma rebete mapambo luka papa ko liso rembourser te zongelo mababe na biso bino ba shema yo moni tolia pete concentration kolenga mutu te biso tu to ba to ba cha bonga te talinga te no kusukisa vina nga kote numéro nange su esuka biso tu na match to ta reference moko mutu na poste na ye comment numéro 9 obeta défenseur libaku mataka mingi so na tiki défense bien koko e kokota yo tela biso biso to kanga pe équipe ga et gagner na te so comprendre tout le mutu ça iti ça qui lelo yo sa ministre ça rôle na yo o aza courage ça là o pasa ka mungamba batelema na barabis tangu bise yaka na ba yasi ba DCC tangu telema na re soko yebite surtout bino bana basi ozo godo sani obombi or pechana landi yo talandi ne pondu mopika pondu na fufa moni likolo ya bis tangu bako kitsa mema tena mutu ke komisa place au moto ko marate na taxi maman na soko lobika merci yeba ki a contribuer pe na financement ya pays mutu ça rôle na avant c'est plein na remorque c'est plein na pousse pour bango tout va transporter nani sana ni nende nani te biso tout ba joueur adam tu es organiser équipe mutu na carona na ye c'est pas quotidien mutu ma commentaire muninga exacté n'est ce comprendre chez moi yango moni période na ozongsa ke bana masolo ko kanga maboko fando c'est la rappel ko nyongwa mapa ko bela eza bima kutana makamba pelo ko la joueur azana placement malamu ko baka tele passa cha bi yo fando kanga maboko ozela rappel ko facture ko baka utikelo mukolo nini ko pikwama awa sakana yako moni bo vanda na quartier boketi exemple na mona batu azana âge courage et na l'air mo pe ko sala 6 mois ça au sala et arrivaka au mitu comment linga boy zamba cho repos aboya bouger potan na hote mais ya pena tamu supe au sala courage mais et simbate émotion ngajike ekebe oni na bisio mais batu ebele na ba no kweli okanga ba mitiki vina bango lokola andolanda musique c'est match pause obi pause net ya pan au tikango au tiketelema mais après ça batu ebele ba chafini bango pause aza courage tikata sala yemoko mazana mwasi na bana aza courage mais chafini pause aboya ko luka aboya ko bima donc azo après ça raison balowaka misala ezate batanga ebele misala ezate bongo bango baso betaka ba copie bango moko ba créer na mona mutabanda na paquet cigarette moko pan le lo comme na boutique pour atala ki lobi na mulai na tali na famille ba idenga bazo cholanga trop na liaka ba soso ko senga na sima batonga ngai matame bimaka na moni vie au soni na kene siko ba ko seka nga menazo ka lipa ya mutoki na ngao ezo bomba nga moko
amindini akei bachola baseka akanga matoyi lokola baba ta bombe beti sima mukongo mayoka ezati pasteur un conseil pona borge wana sikonesa mona hanga mobala pembe nga mobala mbinga yango nazo koloba o nazo kende ngona nzela okomona siko pampa na suka na kusa kochola mawana na tango kopesa résultat kaka bo bachola kende ba changer langage job ozo basimbikisi lokuta to mwende nga banda ti a récité akoulager c'est ça et belle balingité makambo lo bien to compris na kati na bato babanga ko bima na moi pona tentire robeba baningi masolo minene so bateki faire na kati juste $20 na poche mona mwasi na balabala te wana kiti pantalon souci ko la musicien rupaye attikation ba nostalgie ba musicien kutu bakoma ko corriger ba musicien bango ba kolo nzembo zo renye ayemba ki mabe faka kita place wana nzembo muninge renye so ba faka kita matate mais yo zandengeni yango batonda na kisasa ba bimisa ba album kaso zo sumba na wese yele ba venturier parce que la chance va se bela basi balela ba petit dans ma petit dans le monde taille Paris donc il y a des choses ça gabadi bana ba commandement on en tout cas botika viotala ay comme quoi qui ça mikolo po nous comme peut-être hein qui ça po nous faut ça ba tambo on va kufa na kaka bongo biso babola ya banzelo zo nyata makambe indi balabale polimbula yeba ko chelo lokolo sakana soko sakana ko na potopoto on mikolo finganga yuma bolole mena bomanzo tenesika 100 francs ngeko bima finganga likokota kabarate poso ntali kolela mwana na butu tanga kosanga mtongo edenga yindisa ko komilera keba maseke sili conseil na pesio mutanzala wala jamais musuni aponaka soupe zala na badi soka bando tona na tuna so ngana so kite bo kongola avantage comment yo na famille pauvre so même makamlo kwa mutabonga libela kuro to zina formation a passe nzamba Alexis biso te yote olingo te ya mananini oyebi yo moko ndengo fifa to bima to kutana na balabala to zaba to pesa na bambote po to ba pire mais makambe comme la moko na moko mutu motema te témoin c'est to lia kité no beto ke to lia kité jamais poso na biso na teki secret nda yanda de makambe ça nala na kikuku yo na mbetu to koma katongo biso nyonso conseil zara ke vi bomba pasi na yo ko betela ka batu to teka dignité na yo zande coopérant o ya courage likambo etali 100 francs boma nzoto ato moni mva masomi le pango na quartier ba kizelo kende cha mutu komisa kombo boma mataka zelo likolo tango ba ko futa yo ba ko seka na musala mais tango ba ko futa ke na restaurant zolia mutu aseka ba no kabelanga 100 francs akomi da manager mabena yo olingi masola minene molingi ko tchafi na mutu te na bino bato bokatela vie corne comme si bosa ba pire nzambe ngaso na komi na 35 na ko za patron ko paté à 100 francs bisco kenda to zo se ki patron nyongo oyeba koloko tambongo na na procédure bongo pia passer tambongo ça procédure faut ça na courage on a 5 heures pour kuta moi ça m'a pas passé na 4 heures faut ça courager nous lingi fia maseki mikola ta 100 francs ko 4 na pour kuta ngo passe mutu msazo ko ta 100 francs ko 4 na projet na kuta na mususu mukolo mususu atambola na call pa binenga obama na pesa ba schéma za kwa tata ah ça ko yebite ko pikwama na zo ba schéma batu bazo za vina maseki or tala kitala jesu kende ozomi lela na nani comment fina yo moko lozela ngambo zo micholo ofanda na kwa quartier po tonga bato babimaka tongo bayaka poko mais bango ba courager kaka yo moko na poka masa bolikela nga 200 tala ebele bakoma ko fanda place batekaka balotoko moko be bazozanga na milangi batiaka bakisi moko ya rouge komela ba orange loko basi umona ba jeune batondela ngolo kwa ebembe moko bakenda kokunda te bafandela banda et puis bazolengo na kana ko senga chikito batika yo pletre 200 bakisa yolo edede mabete mbeke tibutu kui lelo lobili bokuna e yo maninyo salo batamaka na sima kwiti or kwiti zo conseiller pose dingi tangu dingi ko sila makambe kimi te na personne affronter et puis batango ba responsable ana mwasi na ndako mais azo fandela masolo kwiti na sa kotonga gouvernement are manyema anga ba masa pesa na boro moi remanyema o moi bando ndesa ki bière ngeza la bière na place à boro ba venturier ba rêve de fou ba koti si fina bango pose sabatinda bango oh livre no comme le quoi à suivre na vie affronter ba tout ba sepeli soko tali nzela ba lekelela yo zata bien na ko sauter donc passe no moment on aura passer l'équipe va passer ba tenir na lobby ba tu misusu ba komisa ba vie na bango ko ba mbo ba kanga bango na singa ba zanga mutoko liesa bango comment on dit m'enfoutement na place au bakanga ote biyomo yo sala nzambe aboma yo te privilège apesa yo oza wana to meli lo toko na match ya quartier ça na vitesse ko saka entraînement si ba pesa yo nini olingi na nya sala place na yo yo moko za kono yo fuma na zo kabela to faute ya na biso na mabe o inoko na inoko tendenga na boete
agashanga vie agasha ofi alors bano songa tala nayebi te opona no komi na point carré te o zo vino série tala na bano makama mike omoni nzambe ato sambeli tina san soko chelo ni na moyi te akoya na bénédiction te na bano makama mike o kende église nyo sokutana pasteur ndenge nini ato kutana angelo apesi prophétie jamais ba kwa kotikelo ko bonga na ndako ko facture à courant donc nzamba linga ba courageux nzamba lingi courageux ezana bato pe ba sambela te me ba pambolama ouais ato silo ya vie comment ba parler ba sambela ko bato sambela bato sambela batikela nzambe mikuma nyos parce que je conseille na ba pasteur oyo bazo encourager le mal bazo yamba bato belé na permanence aromo za charge ya mapa sans pour autant pesa bango conseil ba bima ba kende ko luka te wana eza bien pour un séminaire tant que un mois et bini nzamba tina iba sala mais ngana ko kota séminaire mais soko mina délai koki asima na ko ya tin o frère ngana za coopérative donc quel côté ma bonne to chelo ndenge ni te ya mutu tina na action tout le monde même na match après ça va au entraînement boleka na terrain et alors si ko biso comment to sala entraînement ça match na ba no vérité loko bomi bato ba tikeli nzambe paro bango ba ko sala eza lokola ba 5 mbongo na famille bakyo balelo mwasi na mboka ba ko tikela oye ba pesi bino chambre o c'est la suba chela oye semi oh chela ozemi quel bololé o mi maman no kana kite kiki oye mano nteboni parce que ça va comprendre bien te babalelo mwasi ba elio ba pesi na chambre ba mono ke umeli ba ke mboka babalelo mwasi ba ko tikela oye ba se pete mwasi na oye yeyo ba pesi bino pe chambre parce que yo sumu ba ko te ko balelo mwasi so c'est la suba ko chela oye zemi na te so comprendre papa botiyo akolisi yo a commission na âge oyo koki ko luka fiyo moko tango kenda ko sali 2 jours zongi batuna kote ba mona ka loko yeba sepeli c'est que ça tout ko bunga te comment pona ko lukela yo moko yo kaka ko tsaka mona batu ndelo na loba papa ko bombo timu colonie ba père que tu ba bota biso ba senga biso bo mengo te ba bike pesa na danger ba linga ta simple symbole chemise ata tombola 500 francs papa chemise yango so ba kika so ika merci moi afuli yo to sala ngote mama botayo fufu teleki mai abika na repesa cette bac école or yo pesa na routine na kati na ngote okondimo sa tapage banda na baso sala tapage mais na ndaku rien nous avons ce conseil tala to sala ba bêtise to zangi mapamboli satana tellement nzambe faso tala biso to milingite to zana souci ko bonga mais to ndako to samboka mukete comment olingi $1000 mo batela 50 non ba no frère qu'est-ce que baba to bossa na ba pasi que son to koka or ba tumiso ba kende rabar pona ko se pesa mabiba soki mbonga bombi Alex Ale c'est ce que no ba te belé ba koti fini ba ngom manka comme stala no ko sote nzamba ina rabiso te et puis ba to ba nini o nzambe penda sa motema yo katokeni c'est nzamba sa motema mabe biyoma o yo nanga to sala ye mama nana ba nyongo musu nzambe so na betro ko piquer crise ba nyongo nzambe ba nyongo ça exemple na kana yeglise na sambela te mais abombanga na ba risque o ba ninga kutu ba lekanga na malamu bakufa ngamo biyoma nanga na betele ba tutenga moko na yebi me bombanga ti eza ba nyongo malamu achanga na korompete matikanga ti lelo soko tali ba manka na ko na vie mais atikanga c'est sauf andima te na bela mutu musu ndeti ngabo na koto hôpital te na mbetu na la na ba ki na beli na bika kana ba kisi moko pe ko senga mais soko tali malade des grave o ba tumso ba ke na ngo hôpital bakufi c'est que fait na sana ba nyongo nzambe na reconnaître comment privilège a pesanga tina ko luka ko bonga na ngana sana courage na kinela kaka ye boniko mais tu sais comprendre non tala na pesa conseil yeba ko ndima ko sekama mais pona ko luke loko ko bomba yo moko ngana ko kena matete na pépinière ba sekinga jeune penda pemba pépinière na loko sala te boko sekanga kuna tana ko sambongo na ngana kena sokoli na ke lemba na ke ngiringi tana ko fanda na tilima lewa na ke na place na zo melanzolia baloba nini kisasa yela ba bango on a tout compris ba bossa ni pas ndai cop donc vie ça vie kende copo ba ko chola mais ça sachet ndako fanda ka to fana ba député yo futela ko za voyou ce que okende ka copie sachet kana poko ba ko no pesa mbote na tongo ba mona ke ça coopéra ba ke no ke ba o pana c'est quelqu'un pour obi marathon na yebisi yo o aya kana solution ba betela ke maboko binyo ça était hors jeu ba se pela na ngokaka un grand merci à Eric Chimbulu Abi Jano Bamba la pomme de mai 3 fois boss et Babi Maboko Banque Ganga Film Jano Bamba un grand merci aussi à Guilhem Menga. Là j'ai dit aussi bonjour à Mike Lokamba archevêque Bédé Tumba la méticaine ma copine ma tédon donc Mams Tumba voilà ba oyanga kati pasteur John
conseil na ba congolais nyonso to bazo croire que coronavirus existé. Il y a sokola maboko. Sokola maboko te ça yeza ngo awa. Papa na papa to maboko mingi boye poupée be ina nuté poupée be ité. Papa poupée be ité. Moi na vu que basokola maboko to ba lia fufu. Si corona eza. Mais to biso to ndi mango penza te po difficulté leki kilo corona eza kilo. Yo mo to ndi ma to kuta na ngo. D'abord ya na biso mo leki corona. Ba difficulté leki corona na kanti ya ngona. Je veux comprendre que vous travaillez sous la pluie donc si Jeannot Bamba wabi Jeannot Bamba la pomme de mai 3 fois boss donc gang a filmé dans Maboko Banque il y a mère jolie sérioli wabi moi c'est pembe de longue jambe yo yango. Un grand merci à Guilhem Menga. Un grand merci à ma copine Bédi Tumbala Mitchell wabi la Mexicaine. Merci pour l'assistance. Un grand merci à Peggy Bokele. Pasteur John, mot de la fin. Conseil pour les Congolais, surtout par rapport à ma moto traversée. Pour traverser cette période, je dis que c'est pas de bisogno, vraiment Nzamba Sunga. Au baba tamina banda ko boba ko battre makar bo se protéger bo si bo meseni déjà. Bo ça la bêtise tena suka tant makame déjà comme côté bien. Donc bo kanga mutema bo si bo meseni bo koka. Bo ça la bêtise que nous corona suko comme danger comme suta tout plutôt faux. Yango moni bambote mingi saka ndi boyebi epesi mbote na bandi kuna ngai diamoneka opende bien epesi mbote na nga na ibwangio priska Estelle epesi mbote na yemoko William Anono na soko na 14 gos na pesi mbote na ambassade bourgeois oya musicien boyebi bino so mokili mobimba vraiment na pesi mbote lisusu na yemoko ibwangio priska Estelle na pesi mbote na ndeko na ngai Mimi aiko na Afrique du Sud. Na pesi mbote na Adèle Mouy maman na Christophe na pesi mbote na chérie na ngamo gros bisou je t'aime Blandine parce que ça batika yo na pesi mbote na yemoko couple nzinga Soukid na Caroline du Nord sans oublier Kote Gisnovic place aux arbres il y a pena ba tampon et Oumela Dada plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Mel Parfum à Paris yo kuna na France pena ba parfum en gros en détail base plus 33 75 39 030 94. Vraiment, na pesi mbote na yo moko tanti na biso. Merci Saria Tanto. Saria Tanto, na oublié cameraman Peggy Bokele. Peggy Bokele Oumela. Vraiment na pesi mbote na bino nyonso bon gratula pété na monde entier. Sans oublier de Miguel Zola base et Jean-Paul Dounia. Fanda na yo. Ministre Bachène et hydrocarbures. Mondo Moussa Oumela. Papa Igor Louaka Oumela na ville na maman coup de chapeau vraiment. Na lela bien sûr na pesi mbote na ndonga vie de loin. Ouais, Charlie Vidéo, passe aux anniversaires, passe aux Ali président. Merci à trop vraiment. On a participé tous les musiciens au bazar na poto dans le séjour Roya Water. Bambo Tebele, Bo Picado Yoyebi. Bas. Na pesi mbote na bino nyonso vraiment. Merci à trop. Numéro nanga na kanti Boyebi 084 75 18 112 na zongel pona bo pour bonne info 084 75 18 112 vraiment botika la malamu la bino tout fort. Quand tu veux s'abonner massivement à la chaîne Afrique Elengi TV, vraiment, Zambé. Bon, exemple à suivre, Pasteur John. Nous sommes Pasteur John, tout ça. J'ai témoigné, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça, yo ebika mikolo ka boy le beta mwana moko papa Peggy Bokele abombelio ya vraiment kitoko. Merci beaucoup Pasteur John. Merci na sepeli vraiment vous les menacez biso mais tout ça musala kitoko. Très bien. Voilà. Donc quand ndenge ezalaka ba exemple à suivre donc biso moko vraiment todo salela donc lobi muki osalimo musala muki osapisi mo bambote ka ndenge ezalaka aussi désinfectant na yo au pangusi maboko no kitoko. Un grand merci na bato nyonso totambola na bango lelo dans na tintin ba komona ba mam Tumba babi ma copine de Deda Bédi Tumbala Mexicaine ya Kati Eric Chimbulu de gros bisous à toi. Un grand merci à Jeannot Bamba babi Jeannot Bamba 3 fois boss Maboro Bank babi ganga filmé donc moté ma mère jolie sérieux babi moi c'est pembe quoi. Moi ça pembe de longue jambe. Un grand merci à Mike Lokamba archevêque. Un grand merci à Nadesha Chakitan. Il y a un garçon qui a 4 petits conseils Fandi donc Guilhem Menga au pouvoir, oui Guilhem Menga au pouvoir. Bye bye. Michael Okamba,
Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Au Monitigoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.